Omoninga ngala recevoir na mboko. Ngala recevoir na mboko. Ngala recevoir na mboko. Awa na rompo ngaba awa na kisirere de chaussures. Tuzakosa nga na betelo akapela ya recevoir. Telemba lemba kianza lemba. Gambela ngunza. Tuzakosa pena nzelo. Monga fula zone. Li voulu terminus cette tendance. Ah, je sens le côté, nabetaka deku. So lingi bakata caméra to développer na yo omona force nanga. Et ça problème té. Vio beta deku mais ngana yo koloba ke yo betaka mais obetaka basi obetaka pe mibali za solo. Wa double sim. Na double sim. Yeta solo. Oh, bongo jani mutakomise masoko minene wana nani ngai. Tuna apo Firenze. Défunt oya kufa nani Moscovitch. Bino bobenga ke nani? Shaba. Tango ba ya kingam na batizaka bango. Alobi na yo kofia kendaka ba concert partout. O akenda kopeta. Alalaka na mwasi mususu na hotel. Alalaka na nani Cindy Lecker. Aza mwasi na ye. Mama li ayebi kaza mwasi na ye. Kizoro mambo zoloba on eza télévision yebi eza secret bango balingati. Mais eza secret. Est-ce que bino bomona ke pa itabule ya la tsambili ya belle bag. Mais babota. Ba marque tabu bazwa sansa kobota mapona likamba kokata kata ba petit libanda. Yango moni ba bima. Na tete ba bimela e pa tete. Bino bongo boye ba marque tabu wapi. Ba marque tabu mona pega likamba. Mona kango babota ye libanda ya mariage ya mama tete. Cindy Lecker soki abotaka bokomona ye akobota. Bili abela lakisaka ki abotaka abota na tabule mwana za wana. Na yoko bima pe na Fifette Mayamba obima ba chroniqueuse be motanga pe kombo Fifette Mayamba na lingaka ye te na yebisaka bino. Na yoko bima pe na Fifette Mayamba obima ba chroniqueuse be motanga pe kombo Fifette Mayamba na lingaka ye te na yebisaka bino. Na lingaka te. Ona. Il a caché les nduta. Alingaki na mona banduta na yete. Pardon? Ah oui, abomba banduta. Parce que na draga ye. Ndeka na zoba manike ba kisinjora na lubina. Manike na zoete. Olingombo na film. Olingombo na film. Libéré pour roi ya mitakala ezanga. Na la kiso mutakala ya manike. Wana après grimace ozoloba yo na lobaki ke babagi yo soki eza nango ya libala te bakata caméra ngana conjuguer verbe mais yo obudenga na nini siko ponga beauté ezali katuku bianza ezali oboyanga na nini siko manike kamwa mikawo wana mikwapin wana ya oboyelanga nini bon Fifette poza munene lokola yo. Bonjour, bonsoir, chers amis internautes. Mbote bonjour, ça dépend Airbozoir Alibakou. Ya Kolanda, émission Nabino Kitoko Nakati, ya Concept Touch TV, nos abonnés. S'il vous plaît, on a vos abonnés, abonnez-vous massivement parce que awa, bonsoir vraiment d'actualité, bonsoir Maramba Kitoko Kane Naïf Sarabino qui la vie de nos artistes et puis ça marabon et pas n'amour Cynthia Mbombo. Autrement, dis-moi la copie à Mounen la Kilimanjaro de la presse. Là on a plateau n'a pas pour comprendre, peut remarquer que Nazanga mon côté, Nazabongo na mon confrère Babi Jérémy Luemba. Autre vraiment to sala moi dio morobo to sangela nde balobana lingala to me rampe ko sangela invité na biso lelo o vraiment kala mingi te bozo découvrir déjà sans plus tarder caméraman so boza d'accord bon fongola vraiment plateau. Bonjour Jérémy. Voilà, merci chers consoeurs, bonjour également à tout le monde, on est là. C'est bien moi Jérémy Luemba, les renards du désert. Nous avons ce réel plaisir de recevoir pour vous pour la toute première fois les vieux Zoro Mabiala qui séjourne ici à Kinshasa, la capitale de l'RDC. Les vieux Zoro, sans plus tarder, bonjour. Bonjour Jérémy Luemba, l'intello. Donc mon ancien confrère dans la chaîne à Congo Mikili. Donc c'est mon frère à moi, donc c'est mon collègue. Merci. Naza vraiment dispo pour na koyoka masolo oyo bengelingai. Topé masolo bo bengelinga parce que nazo mona bino na Cynthia Mbombo, moi si ya bourreau oyatika ba maman abeti atika bourreau na défaut. Voilà. Voilà, ça c'est très bien, ça commence bien. Salutations à tout le monde. Alors, le vieux Zoro Mabiala, aux à Kinshasa, je crois déjà une semaine, vous avez séjourné à Awa.
oye spécialement pour quelle mission à Kinshasa? Alors, mission Nayeli Awa, eza ba mission ebele. Nayeli d'abord kotala ba chantier pour tout ça la kamo ba boulot ya mike awa. Très bien. Et en plus citoyen kotala bana o na bota topé ko bakisa lisusu nombre et puis naye pona ko se défouler pe pona ko kende net na ba paka juma ko kata ba petite wa pri eza mo mukena se. Voilà ba cop Nayeli. Ah bon? Voilà. C'est donc poser question. Ouais, n'a posé question moi qu'on a habité ba réalisateur na biso ba ko mekampe ko illustrer les biso ba image tout le monde vient zoro à côté de la famille veut dire que ezaki déjà sengo impression nini comme na famille ton moi moulai les sous parce que to ba illustrer les biso ba image wana ba to ba romona comment est-ce que bazo yamba yo depuis que ça fait combien de temps? Ngana yaka nanga na uchi kozala kaka wana début année na yebsusu mois ngana yaka nga OK naza na passeport et Cuba na passeport allemand naza na Suisse mais naza na passeport ya allemand to na passeport naza nango ezala États-Unis ezala Australie ezala Congo mon pays Congo kaka mutu nazwa ka visa po naza lokola européen à Schengen mais avec mon passeport na yaka de temps en temps ce qui copie ali na yaka koya de temps en temps ça problème te vieux euro mais de oya qui na début sikoto comme déjà na katikati na jié déjà 5 mois après comment na bango lisu c'est la famille vieux. Ouais, donc le quoi to benga na appel vidéo na monaka bango to yebani ba santé mais live boye yango bomoni bango to yambani wana esengo wana mais sinon na yaka ngai de temps en temps ba momi pe oyo bazalaka awa to benga na ba momi wana nde mais na solo ba nyoso ba o pe na tika ka to benga na ba vidéo to zotalisa na ba mitakala na ba vidéo kaka comment on le kanango vizo ce que ton osala marambo wana ba momi pe botala nsa ba mitakala to bi ke mère aigle azara déjà na palais et ça la cheval blanc et ça la problème té ça problème té aza Amazon atikala longa libala té atikala nde veuve asa ikala libala est-ce que papa we matanga za kolo ba problème azo kata ba petite est-ce que Amazon alongwaka asala kaka na yi dans motema mais naza obsédé sexuel akobo ya teza malade. Jérémy. Voilà, ok. Non, toi tu démarrer la début, sont obsédés, mais on n'église pas de la faute. On a délivrance. Non, bako délivrer ngaza catholique. Délivrance naza na masumu te, na yebike. Mutu so na masumu. Ngaza na masumu te on a ko tubela et pas ya passer de la foi. Na edende bango, na yebisa bango ke toza na avis de recherche ya ba pasteur pour na totanda mitakala na bango na net. Akeba mais toujours bango wati bomona kate toujours mitakala ya ba chantre mitakala ya ba pasteur bazawadi donc ba pegnel donc toujours ngo na ibisaki kaka lokola azo sala succès pour ça kaka époque mukuna ndimaka te mukuna surtout kaka bo pa balance to chena mesa to tandi yango na ibisaki akeba pour na lire azo nango azana no vrai pour madame a parlé mongi nanga cheval sans tache azaki d'abord moto ya Michel Bakenda tango Michel Bakenda beti alongwe siko ya premier pas ya passer de la foi yango na yebise alisi kwa na ya palete atikala kaka na lignée wana ya ba pasteur ya bien lokola ba ngenda lokola ba dina bala ale moloto bango botiko mona na te na makambo wana. Alors voilà, donc naza mopaga noté tam sozo ka mopaga naza chrétien te mais naza chrétien et pratiquant. Donc voilà. Jusque là yo croira donc les laxi qui yo croire siko yo na pasteur de la foi parce que ba pasteur tout babé ba na minute au pasteur yo zone zimele non po mitaka les bimite za de la foi. Mbombo, wewe uzi mashamu meno. Uzi manya kwa kula chilo. Yo wa. Moi je suis pas fanatique de la foi. Je suis chrétien, fils de Dieu. Et je crois en Jésus, pas en lui. Ngana ndimaka ba pasteur balobaka te ke nzambe ya mukuna, nzambe ya Denis Lesse. Moi je pas un Dieu de sorte. Non. Dieu tout puissant zaka na likolo, ba musulman ba croyaka na ye, ba bouddhiste, ba tunyoso. Aza père ya Jésus, fils de Dieu. Jésus-Christ. Mutu sa koloba kombo ya Jésus na ndenge ya bien. Pour msusu bakoloba na bango kombo ya Jésus mais na se batie singa luketu batie mafuta batie mai. Mais si tu parles le nom de Jésus na majuscule oyo nga na yebi na koloba amen.
Moi, je ne dis pas n'importe quel amen, amen et nandimi. Non, dans le bagaté. Voilà, ça c'est très bien dit. Le vieux Zoro m'a bien amené au photo. Le lot Mikili, n'a pas tout bas dans le Ram Zali, combattant Babotama. Et toutefois, concert est réuni 4 fois de sa main dans le stade des Martyrs. Babeti, premier événement. Deuxième événement, concert VIP. $300. Tout le monde a comment est-ce que ça donnait. Mais au niveau Mikili, est-ce qu'on a combattant, est-ce que va changer moral pour confier à signer un contrat n'avait Sokoko Nangola, il faut habiter à Arena. Je ne sais pas, ma solo ba na poto na ba musicien, na ba pasteur ya Congo zo kendeni. Alors, les combattants d'abord, si tu capturas les grands terroristes na bango, Ben Laden na bango, si tu capturas comme on a eu Laurent Sokoko. Et donc bango ba disciple baza neutralisé, il n'existe pas. Surtout Nyangala Kata oyo aza matama lokola pastek Bokecho. Donc ils sont par terre. Donc mikolo yo bazongeli kolia ba semoule na ndako. Liboso bazaki kolia kaka ba beefsteak. Bazaki kolia ba beefsteak. Sikoyo ba komi kolia biloko normal parce que pas c'est côté. Il y a plus de combats. Les combats tabac, ils sont neutralisés. Osomona. Jérémy, croire que nazolo banayo, ba combattant wana ezali kaka ba mbrouille kaka. Soko tourner un combattant le jour où combattant yé awato interview online. Tuna kaka combattant wana yebisanga nanu nani nabino mouvement nabino statut nango eza nini ordre intérieur nabino eza nini boza combien de membres et le comment cause structure mon côté non organisé eza kaka ba courager kaka omoninga ngala ki recevoir na mboko awa na rompo ngaba awa na ki sireur de chaussures tuzakosa nga na betelo akapela ya ki recevoir telemba lemba kianza lemba gambela ngunza tuzakosa pena nzelo monga fula zone li voulu terminus cette tendance qui mwenza gare sosaka babiloko loyenge eza lokwa babiloko bango bakobeta wana ce sont des gens de loyenge bakobima na palin momi nayebi ake boulot te aketelema na Château Rouge aketelema na gare du Nord mpona nini azela groupe ya bacombattant akoti mpona bamarché eza manque à faire rien baza eloko akosala te me ngai na chauffeur ya camion poids lourd nakendaka mosala lelo oyo soki ke o retraite to nini ngai babanda kofuta ngai 10 jours ya suka ya vie nanga mais ils ont rien parce qu'ils travaillent pas bazo vivre kaka boye bato monaka basubaka na bapine ya bavoiture ce sont ces combattants là ils sont mal organisés mal éduqués mais on sobanga te na retour ba menacé alors Jérémy omoni boulot nga na salaka sina tia mutu bakata yo yebi histoire ya wenge bo babetanga 12 na fête ya nani ya Gloire Langi nakataka voyage babukaka nga côte eza CV mata donc eza cop nanga les vieux beaucoup le papa Wemba a plana wap devant nini na scène nga pe jour na odaye devant caméra un problème était histoire etikali mais ce que vie et ça la kondenge ni ndolo ba ke odaye devant les caméras et devant scène parce que yo pe musano yango ce que ça la kondenge to batni so ba ba ke vie aussi okoli makamka ya ba bêtise koloba loba n'importe quoi na miso batu na miso bana yo ça la kondenge parce que bi ke odaye na scène donc yo trouve no ngo za normal bati do yoko ba daya na scène ba madilu na scène par rapport à âge oui, bah vitesse, donc ça dépend n'engé ya babilo ko zo tia ce ko kuta na docteur kitingi après sur ba plan et que yo respecter vraiment ba norme té odaye na scène devant nzele ozo planer biso penenge zalaka tala yo zala kité sinsa tuna yé ya websa tuna master wa uti ko zala Alvin au père bazala na bagarre donc tokobunda na cadre que internet etika je sale le côté na betaka deku so lingi bakata caméra to développer na yo omona force nanga eza problème te vi obeta deku mais ngana yo koloba ke yo betaka mais obetaka basi obetaka pe mibale za solo wa double sim na double sim eza solo oh bongo jani muta komise masoko minene wana nani ngai tuna apo Firenze défunt oya kufa nani Moscovitch buno bobenga ke nani Shaba
tant bayaki ngam na batizaka bango grimace kaka bo na mbila te so CDT okozala refoulé afungula sima zwa tonga ngande babetaka ngate ponga za mutai moraïte ngaba barenga. Voilà, alors allons-y à l'essentiel. Notre mon a photo moro hier sur le net. Olati veste en rouge. Textuellement comme le président Fachi. Dans un bureau où bah marqué peu photo du président. Je ne sais pas, il y a une présidence, dans l'Assemblée nationale, dans le Sénat, il y a une primature. C'était quoi en fait? Au salé en gros pour saluer juste à l'échelle de l'État ou bien c'était comment? Donc j'étais invité dans le bureau de maman Denise Nyakero. Donc la mobali naye eza président Fachi Félix Tshisekedi Tshilombo. Na lobi naye maman ndenge omuninga boye naza fanatique. Idole nangeza la ka Fachi béton. Donc yango moninga nazoyela yo tout à Fachi. Alors avant nous la question oya juste parenthèse amke. Nakendaka na Maroc. Hein? Nakendaka na Maroc na Casablanca. Na lati tenia moputu. Ngana koko se déguiser na komi lokola yo. Na lata tenia maréchal bilamba ya maréchal na komi wana mama Bobila Dawa. Alela albi na moni papa. Asibanga pendant peut-être 1 minute et demie. Azolela. Eza ndenge mama Denise asepelaka nanga. Yango na baki po sepelanga plus na olata lokola Fachi. Na lata ki lokola Fachi bayambinga na bureau. Il y a Maman Denise Nyakero, nous avons des photos. En tout cas, c'était identique. Aujourd'hui, on a recherche, on a recherche, on a mon molokai. On a des défauts, on a part ya kutika tika bana, na tika ka forme na défaut. Na chaka penza paquet en jeu pour na forme. On a des boy. Soko enlever nga ba biloko ka naza na ngo ka boy. Soko enlever nga, ozana lupango na nsele. Très bien. Alors, allez-y, continue. Ma première dame, Monio, a CPLA qui? Oui, a CPLI, tu développé, na pesi ba projet, na lobela qui peut binopé, na lobi que non, peuple ou baza awa baza ko lela embouteillage, bazo lela mai, bazo lela courant et social. Na pesi ka exemple moko kaka na bi mama, ozomona batunyo so bazali awa po ba linga bino. Nga soko pesinga 1000 euros. Na lo ban euro pour comprendre euro plus que awa. Soko pesinga 1000 euros. Nga na kole sa 3000 personnes pendant 1 mois. Ba benga ka na poto cantine. Maman lobi mais non, gabi yo zaki na poto. Na expliquer ndenge basalaka. Omoni na poto ndenge balamba na balambi café, bache macaroni na midi, na soir bache soupe. Ça ba mbongo belete awa na Congo na taux du jour awa avec 1000 ba maman bien solo. Abi OK. Tokozongela yo. Donc na ozonga mikili pona boulot ba pesanga kaka 2 semaines. Soki penza ki invitation efandi na ye toko changer ba boulot ya bambouteillage o. Naki ko postuler ko. Za candidat. Na lobby eloko na yela ki remaniement. Nga bombaka te. Na yaki pona remaniement ilinga ke salema. Mais ba pusango mwa muke pona makambo ya este. Mais na kozonga lisusu. Place na ngeza laki place je koko mulumba azui. Vice-gouverneur à ville. Place nanga yango wana. Mais rien n'empêche. Bako tchanga pe chef ya marché central wana na ebike na kobeta boulot bien. Donc liambongo l'état te loka bande kumsu bazolia a ba osela biso musala te. Mama eza évangile selon moto na moto. Komona nga pona ba grimace internet te naza père de famille, naza na mawa. Pona uta na mboko na sali bino akapela ki receveur na ki receveur mbongo oyo memanga na poto eza ya ki chauffeur. Nasali na auto service Zaire, nasali na babombonzoi awa, nasali ba taxi bisawa ba taxi lera ba moto ezalaki te. Donc naza mwana mboko yango moni na bosa na kate des pères et des mères. Jérémy Luemba na émission moko boye ako libérer nga nzete. Ozomona promotion pe de ah oui, wana ba couple so sala ka yango wana. Donc to koma ko vivre na wana. Mais que o ba futa biso to gagner mbongo rien. Parce que ça na image mususu bino boza nango, biso za nango te. Alors soko tient na page et bendi bato et puis bato ba ko s'abonner lisusu. Ozomona. Mutu mususu ka yembala liboso ah mais boro Jérémy abetaki yango bien. Oh Sincha Mbombo abetaki boro bien. Anatika la wana banzo ba biloko Sincha Mbombo awa ya Jérémy Luemba awa. A s'abonner, na ju abonner moko de plus. Tozaka la course ya ba abonner. Voilà. Voilà, je voulais dire que si au Banda Mboka
on a plus suivi dans ma page Zemi Karine Mokonzi qui est notre consoeur. Zemi, tantôt Basalango Feti, tantôt prouver, tantôt le ventre dehors. Tout ça, et on aurait aussi appris qu'Aboti. Moi, c'est tout mon bal, je ne sais pas trop. Zemi, on a Karine, on a Nalibala, on sait pas quand même, je pense. Alors, nga petit toana na leka na nzela na été pour ko contaminer nga stérilité. Pour nga na yebi kabota kati. Ba master oyo bango bazala na bango, na beta bango, mais ye na boya parce que ezali na maladie contagieuse ezali. Ezali. Soki ozui, ezana ba paipai, bino bomona kaka paipai kaka. Mais ezana paipai moko ezali ba benga ngo paipai stérilisé. Eza paipai et puis misaka ba fleur boye biango eza lokola ba Karine Mokonzi ozomone kaka paipai na fruit ou bien image ya nani non ebotaka fruit te et bon pesa ba fleur obika bientôt pour ma paipai ezo salama mais le côté et bon otomoni wana na ba page azobina et tout eza zemité. Alors Cynthia, alors pona lobana yo vrai pro ye omoni mona na ya bandi liboma mwana Karine ye wana alors pour nous bien muto ya boti nazo étant que mukolo muto ya boti eza lokola ngulu mbwa ngombe ya boti fo mona makila mais soki soso aboti soso abotaka ne kaka maki mais salité ezalaka te si on a soso aboti mais botala bien nani sa mona soso aboti après oké olanda omona salité Karine aboti mwana lokola ya soso aboti liki mengam nazo bisabino naza na ba chaîne minene abwaki liki aboti mwana te to ngala za polygame mais nanu na bala deuxième femme te ozomona alors mosaka soki ba porter plainte eza bien eza bien na cadre ya CV na CV ngamba la msusu na yaka awa bomona ba image msusu na ye awa je crois na 2018 na yawa na koma na aéroport balianga général Kasonga lianga pour la nini yo à partir à nord yo lobi ke ozwa ko beta ba ujana yo ebi ba ujana baza banane nga ba petit muhimu ko bazaka na paka juma bazaka partout par-ci par là abi ebi ujana ningo ba jeune ujana za jeune abeza na Swahili nga mon général na yebi kutute ke linge lo banini juste na lobaka ka ndengwana ba comprendre nga ba bia yeba ki na yete nga vraiment na yana ya ko beta ba jeune mon général nga pena na bana Chikolo ko les abongo na tiki bango nazo ba mama na bango yango molinga na kendaki na paka juma nazo ba mère 5000 un coup yango na tika na nga kuna OK na pe ko zwa na zwaka c'est bon aussi alors maman Cindy na bale salamata mais nalobi na yo profia kendaka ba concert partout o akenda kopeta alala kana mo simsute na hotel alala kana nani Cindy Leker asa mwasi na ye Maman li ayebi kaza mwasi na ye. Kizoro mambo zoloba on eza télévision yebi eza secret bango balingati. Mais eza secret. Est-ce que bino bomona ke pa itabule ya la tsambili ya belle bag. Mais babota. Ba marque tabu bazwa chance ya kobota mapona likamba kokata kata ba petit libanda. Yango moni ba bima. Na tete ba bimila e pa tete. Bino bongo boye ba marque tabu wapi. Le marque tabu mona pega likamba. Bona kango ba bota ye libanda ya mariage ya mama tete. Cindy Leker soki na bien soki abotaka bokomona ye akobota bili abela la kisaka ki abotaka abota na tabule mwana za wana ba mwana ntsuka ba botsa bango na ba jibe osomona eza problème te baza basi donc tozana bango mais est-ce que vivre ba mission na ba danseuse au moins ba danseuse presque nyonso na orchestre ba koma kaka basi e ba leader et bana nango pe kala masolongo mais yo mona rango comment ba porter ba plainte to ka ba dossier belé les kaka chubu na maiki et comment le mode de vie ya artiste musicien mboka na biso est-ce que to combattre le système ango ou bien vous trouvez ça dans la logique Jérémy ngata na za la production ngapela les kaka na ba lignée wana ba petit to bazwa retourner théâtre ce qui baillé to lancer que to retourner théâtre par exemple à 14h bango komona baye ko bima ba 17h ba 18h et pour nini nga déjà avant ayawana azaki nanga na soir question ni kuya
ozomona asaki na nga la soir soki aye bokuta ye awa loboko nde na lipeka na ngai ba pluri CHALES eza ebele bacomédienne yango ebomaka nga cope na timba na bi asolo eza vrai te nabwakisa bango nakoma kotrie soki na bi totanga baliste kozala ebele soki oke na bapale na bango yo nayebi kosololaka mingi na bacomédien kende na président elombe alaki soki na na groupe na yo oza na combien de comédien tala na bana na te bondimaka élection akona leke Tiopan c'est mon fils à moi aza pamai botala Kecho aza mwana na yo tala mwana ya grâce bizi tala lekechu talanga soki bolingi bozwa facilité ya réponse oyo boyebi coton tige totiaka yango na litoyi mais coton tige coton habitude tolobaka coton tige ezaka yango moko bozwi tige coton botie kote moko na soyi na nga bozwi kote moko botie na soyi ya lekechu ou bien ya Rachel Mbizi mabiala wana bokende nango na laboratoire na INRB botia bokomona ke aza makila na yo viezo chaque congo na aleki na beauté tel père tel fils Rachel bozwaka ntango bokosala bamontage na bino botala bokomona nga na yo kobima mpe na Fivette Mayamba obima na bachroniqueuse ebe motanga mpe kombo ya Fivette Fivette Mayamba nalingaka ye te nayebisaka bino nalingaka te mpona il a caché les nduta alingaki namona banduta na ye te pardon ah oui abomba banduta parce que na draga ye ndenge kaka nazwa bamanike bakisi njora nalobi manike nazwa ye te olingo mona filme olingo mona filme libéré po roi ya mitakala ezanga nalakisa motakala ya manike après grimace ozoloba yo nalobaki ke babagi oyo soki eza nango ya libala te bakata caméra nga na conjugué verbe me yo okobude nga na nini siko mpo nga bote ezali katuku bianza ezali okoboyanga na nini siko manike kamwa mikawo wana mikwapin wana ya okoboyelanga nini bon Fivette po aza monene lokola yo Yvette Kalombo oyo kano ya baluba aleka na tatami bongo ya oleka ye pa lobaki omeme na poto mais ozomeme te asololi kilo soso alemaki na ye bongo abafere na ye moko adambango atikali tokozwa bamisusu mpe baya mikili bomonaka baoyo bazalaki awa oyo bazalaki mpe na Karine bayaya mais sikoyo baza na ndako ya mabala yango nakoma koepargne bango Rafine Tumba actuellement aza kuna te nayebi te soki ngamu naza père 7 ou 8 mois déjà bozela résultat. Voilà, merci à tout le monde, mesdames et messieurs. Lui, c'est Zoro Mabiala. Les news, les news. Il est avec nous à Kinshasa. Le célèbre Dien Zundu à Washington. Le vieux Gérard Saddam à Manchester. Il y a le Zombala de Madrid. Le vieux Jean Kouketan à Haut de Colonne à Bundes. Il y a Willy Kachama. De Chris Konde, un bon tonton à Paris. Serge Loco qui est le mannequin d'Orléans. Maman Claudine Elouye qui nous capte religieusement depuis Kinshasa. Et sans oublier les boss Chicha Chimbo na Turquie. En tout cas, massivement, le vieux Gérard Saddam de Manchester. Bon, s'abonner pour nous soutenir. On est là. Alors, lentement et sûrement, tous citer. Mais par rapport à Wenge, Violobinini, prestation d'artistes et musiciens. Au monaki Kokota, au monaki Manda Chante, au monaki Blaise Boula, JB Ouer, Ninga Lataki. Bayoji forme na bango ndi babaki mabanga déroulement événement wana au mona ki comment prestation parce que bambaki bien s'il faut ça ba cote mona ondeni oui kwa koloba na basala c'est mais simbi na 100% simbi na 75% on a koloba tant que mwana ya pays yoyo d'ailleurs c'est des pères et des mères. Et puis, on a l'ito ya musique. Ah, et on a l'ito ya musique. On a l'histoire.
Biston. Biston est dans la première chérie. Là, afanda na parler wana. Afandi na Molokai. Et pas y avait beaucoup de kanda kanda. Donc on a dit tout ya musique. Alors musique tozaki kozela ya wenge eza oyote totali. Oyote. Il y avait pas vraiment chorégraphie to ba musicien mususu bazaki wana ba mort vivant oyo ba betina bango wana ba betina musique ndenge tozakozela zindungu zikate. Ozomona. Donc mutu a sauvé bango mwa muke manda chante. Parce que azana na ba pema kwa za kobimisa wana. Mais bango tout ba organe, ba désordre, ba banga bazobwaka na papier. Ngana staff a danser na mikili pe awa. So na bwaka Willy Musheni, na bwaki Fabrice Mola, Denzu Njubile na kotanga te na tête. Mais oyo ya boye. Yango zobona pe musique ya Congo ekufa. Parce que mutu li a inspiré. On lui a inspiré koyemba to ko composer. Il a zo inspiré mabanga. Yango zomona ba faux chanteur ba tondi awa. Po bazo ça l'effort même pas. Biso ton toaki na mboko, zaro laver ba voix oyo na ba kikoso. Ozo laver yo moko. Na zali sewa yo Fatima iyo olingo tokutana se o ya bato. Ozo yoka. Tambe ya sala mokili ye akeli bato yende ya sila kolingana mokili ala potolingana mama yoyo potolingana na mobeko mwanzambe iyo chevale santage pobanzaka ngayo tala ngale ki adolphe le bingeti na koyemba la buka Gana vrai chanteur na sala ka banze bope na pesa ka bango. Yo meli moi pema. Voilà, alors Pema rien na ko bandela ko mona na ke nango na ke kutuli kolo ko le kamanda chante. Menga mono meli pe. Jamais na meli pema te. On attend. Gims avec les Ivoiriens, les Nigériens, les Nigériens, parce que hier moko, nous avons ma famille on est comme Milaï. Pour ton arrivée aux Zégabi, il fallait pas bien qu'il y ait pour la chorégraphie. Donc fallait comme d'habitude, pour que à faire face à clan Wenge. Yogo Lobani. Gana webi sayo fallait à réussir. Les internet, c'est grimace kaka. Peut-être une émission il y a na grimasa Yves Kabemba yo yebi boss na biso akwe ya tikala na zwa monopole na koma pole position na ebi ke bino moko ya je peux bien adresser na biso photo pour la musa grimace on est bazo grimacer wana kwa bwaka éponge mais fallait pour na automne sa stade des pété. Non, rien du tout. Atia kutu bango te sino ko za ko ba koti na compte à Gims. Donc fallait attendre ça Bercy en plein Covid. Je dis bien en plein Covid. Na ba combat tabac, ba yuma wana. Ba tie ba mbui, ba beta ken pela na Paris, bo mona te. Ba tia désordre. Mais fallait atia libaya Bercy plein. Ngana mona Molokai. Vie beaucoup la tondi ça 3 quarts à Bercy, ngana 4. Na téléphone na ba image mais na ko bimisa ngote mais na lobi na caméra na bino etonda te jibe atondi sango te wera atondi sa yango fali atondi sango kofi atondi sa fali abeta Bercy azo be Bercy mais eza problème te bato babanga ka stade wana eza ba ready ba waze kwa ba manda bato ba reva ka stade wana te mais fali aza capable ya kotondi sango. Babi Robino P déjà préparé pour beta stade wana ndeto ki donto zo futa on kaka la mingité. Est-ce que Robino pas wa otondi sango? Robino chaka na compte ba rappeur pour aoyemba nzembo ni. Moko mibale aza rappeur akokate. Yango na bisibino awa yaka kaka ko tenter chance. Ba Goliath bazali awa. O meki David bo so asali faut pas akwei. Ozomona. Ndenge biso to kwei sa bato mosusu awa. O fente kaka boye vie a glisser akwei atikali po aza munene na côté le matin o tout bazo sala wana bazo grimacer fali eko simba ngana na bana ebele na bakoko ebele parmi bana na bakoko nanga une dizaine déjà ceux qui ba payer billet baye
bino bokanisi bato batonisaki stade ezali kaka bino bato susu mpe bautaki nord baye baya kotala événement malgré bazwi mpenza eloko basatandaki te vraiment ya wenge bapesa biso mpenza image wana oyo ya ba ekokota ekokota tomonaki yango mpenza te. Voilà, merci. Tozo chité déjà, to comme presque à la fin. Bat ba retenir en ligne dans un passage dans la chaîne na biso o bat bazota o balinga kayo na ba balinga kote ba retenir en ligne. Alors o balinga kanga te bo sala effort bo linganga na ndeko na bino na mwana mboko oyo naza mwana ya Congo na pesi bino kaka bambote o balinga kanga na lobi to bakisa vigilance to bakisa bondeko to sala vision ya chef de l'État. Toza na mwana mboka na tête du pays to épauler pour na to développer ba vision ya chef de l'État pour to bongisa mboko oyo ezozonga sima pour na haine soto tiki kaka haine sinsa mbongo to ko penser to koleka même Angola kuma koleka biso mais soki kaka to sangani ezosenga ngo loko musute pour na clôturer na question wana oyo tuni loko ni na koloba omoni je ba wenge basali oyo soki ba parti politique oyo ebele boza koma yebo basangani bakomi moko toke biso tusima ya faci bokomona mboko oyo na 6 mois changer parce que le fin président Laurent Désiré Kabila achangeaka mboko na moins d'1 année asolo echangeaka ordre kaka mwa organisation po ezalaki mutu tu alingaki awa lokola mwa bolingo eza ya makasu akati separa yango bozomona mwa batanto plutôt. Mais au nom de Dieu, Mboko et Mboko. Voilà, merci beaucoup, le vieux Zoro Madian. Je le montre pour votre disponibilité. On se chaque fois dans la chasse, si vous voulez quand même pour la photo, pour ça la lecture et la qualité, vous devez. Voilà, merci pour l'accueil, merci à toi, c'est tout. Merci à la grande équipe qui a assisté par Charlie. Vous voyez comment on a Voilà, merci à vous tous. Et Jeanne de Vela. La lumière de Madrid. Il y a le Zombala de Madrid. Mon ami Premier Makala. Vous êtes tellement de l'époque plus longue de Maman Espérance a suivi la mère des enfants. Sans oublier c'est Mamayas, les femmes légitimes, la gentille Maïs c'est Mamayas, les femmes légitimes, la gentille Maïs. On vous aime beaucoup, merci. Ouais, je vous aime vraiment. Beaucoup vraiment bien na pesi mbote na piloto na pesi mbote na babosi na ngai balobi couple moko kitoko couple milangi bana kote ya ntongo makasi couple vraiment merci na kontinent merci na oto jikobilo na opportunité oyo na méditation na Micheline na bio merci ma chérie merci ma Frédéric Mokonzi merci mpe na yo lisusu babi notre mope wasiku à travers biso to ya mbaye vraiment babi bokonza bapage babi oyebi ke babenga yango nini rando vie moko ya rando polémique ebele donc tokutana prochainement. Nous tenons pas rigueur pour notre son. Merci éléphant. Non, nge éléphant te. Nge éléphant te.